Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Bandeko, angai naleli, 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 nayebi te bana Njili boza wapi. Oui, nayebi te, nayebi bino bobanda kobenga te, bandi kobenga loko bandi obenga. Bon, nayambaka mpo nalingai na bobenga te, me nayambi yo. Allo? Gardez l'écoute. Bonjour. Gardez l'écoute, votre correspondant Allô? est en communication. Oui, akei vraiment, nayebi te, bobanda kotianga molunge te bien avant, sinon te ekopesa ngai mpasi mingi tanke nasolola na bino mingi mingi. Bakomba ya boye, nayebi te nakobanda wapi, bakomba ya boye nasuka wapi. Mwana mwasi oyo makambo azosala, bosisa yango. Mwana mwasi oyo makambo aosala, bosisa yango. Soki nalobi bokosisa yango, eza parce que mwana mwasi aza mystique, aza tellement mystique. Toyamba pele oyo ekosala biso bien. Oui, allo, allo? Oui, en tout cas akei. Baappel vraiment ezosala biso bien mingi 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 te heure oyo, parce que nangi nayesa bino nde sikoyo bobenga. Ntango nazoba bobenga nde bobandi kobenga. Soki balobi ke akobeta edingwe te, akobeta edingwe te, nayebi te, nayebi te, nayebi te naloba nini. Toyamba na appel oyo, ebongo toleka di. Allo, bonjour, bonjour. Soki yango abeta edingwe ndenge wana. Nayebi te, nayebi te, natieli bino wana mpo totala, tovérifier ngai na bino soki akobeta edingwe to beta ye te. Papa, ata yo moko, Shakira alobelosete edingwe wana. Ah, ngai naleli. Shakira, ozoyoka kote oza kuna, ozoyoka? Eske kala abeta edingwe, Shakira? Aza libomba. Aza nani? Aza libomba, ye abeta edingwe te. E ngai ye, naleli, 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 nayebi te, nayebi te. Obengi na commune? Nabengi depuis nabengi commune ya Limete, na Kingabwa mpe te. Bana Limete, Kingabwa, bino nyonso maboko likolo. Nayebi te, botala makambo oyo mwana mwasi oyo, makambo oyo azosa. Esi kaka okobeta edingwe kaka boye, kaka boye nde okobeta edingwe? Nayebi te naloba nini. Naseki nanga kaka, naseki nanga kaka, naseki nanga kaka. A ngai, a ngai naleli, naleli. Bana Limete, Kingabwa, tozala bino elongo. Nayebi te, nayebi te, nayebi te. Balobi boye, est-ce Shakira akobeta edingwe kaka na baproblème oyo boye, na bakomba kaka oyo boye? Nayebi te, nayebi te. Toyamba na baappel, esala biso bien. Nayebi te. Allo? Allo? Oui, mbote mama. Mbote papa. Obengi wapi, na commune, s'il vous plaît? Nabengi bino, ngai eza na Delvaux. Bana Delvaux, maboko likolo kote bozali ya bino yango. Namoni ke bozala biso elongo. Nayebi te, connexion ezokende mwa mobulu parce que bato nyonso bazobunda mpona bakota na baappel oyo. Nayebi te, nayebi te. Shakira, nakoloba nini? Allo, allo? Oui, kote oza kuna na kanisa, oyebi dake no okoti déjà ndenge okoti teke contribution na yo mpona bakomba oyo. Angai, état d'urgence esili, état d'urgence esili. Nayebi te, pasteur Amos Mbayo, nayebi te, nayebi te naloba nini. Allo? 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 Allo, bonjour. Oui, bonjour papa, obengi wapi, kombo nani? Nabengi depuis Ngaba. Oh, bana Ngaba ya solo, toyambi elongo. Kombo na FC, mais mwana mwasi wana aza liboma, abeti edingwe te. Mwana mwasi aza nani? Liboma. Ah, ngai te, ngai te. Na bomo nasengi nazwa ndika bambanga kona kufa na ngai. Nayebi ke bafani ya Ngaba nde balobi ke mwana mwasi wana aza liboma. Bana Ngaba ya solo ma, nayebi te, nayebi te, nayebi te naloba nini. Bobenga nanu mwa moke, ebongo na esala misusu komba moko. Totala nanu soki mwana mwasi wana ya solo vraiment abunda kaka bongo. Nayebi te, nakota commentaire te, mpo bokoloba ke naza pour. Toyamba na appel oyo, ebongo toleka di. Allo, allo? Allo? Oui, allo, bonjour. Bonjour. Obengi wapi, kombo nani, s'il vous plaît? Nabengi na Kimbanseke, ya Kimbanseke. Oui papa, olo ocontribue nini mpona makambo ngai nazoka ya baguerre oyo? Nayebi te na lipasi aza na kati kuna. Donc. Mwana mwasi wana fo abandela ndi abandela decor romaine ake na libre olympique. Asala nini? Abandela ko apprendre greco romaine et puis akende na libre olympique bo nde akobundaka biloko azoluka. E ngai ye, e ngai naleli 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 nabona nga baproblème. Mwana mwasi, bandela nano soki agricole, soki nini, komango nini, nayebi te, soki agricole, soki nini. Bon, mais nayoki quand même babisi nga kuna ya nsima ke greco romain, greco romain. Bandela nano greco romain, nayebi te babetaka yango boye, nayebi te. Allo? Allo? Ah, mbote papa, obengi wapi, kombo wapi, nani? Nalobi ya. Olobi papa. Oui, okei vraiment. Soki bobengi, bosaka effort bopusa na mwa distance na TV moke mpo toyoka na malamu, mpona toza na besoin ya contribution na bino. Nayebi te, Shakira, Shakira angai ye. Allo? Allo? Oui, mbote papa. Nabengi bino na commune ya Maluku. Ah, bana Malukutu, Magelo, Magelo, bana Malukutu. Ah, biso kwa na biso Magelo na tuna ta. Nini mokonzi? Naye koloba kuna Shakira malamu. Na Edingwe, ata mokolo moko te Shakira akobeta Edingwe. Akobeta Edingwe? Apesi papa na biso Edingwe mbote makasi. Ah. Nabengi bino kombo na nga nde Mananika Roger na Maluku. Oh, Mananika Roger na Maluku. Baza makasi, tosepela. Mananika projet na Maluku, nayebi ke babi Niclette Kapende projet ya Yolo, yo projet ya Maluku. Yango bana CPI mabele mobile. Naleli naleli naleli, nayebi te, naleli bana Maluku. Magelo mpe kuna Simoni Kanda atiaki camion ya 20 000 $ ke Katia kobeta Magelo, azwa camion wana. Nayebi te, mais towana na dossier ya Shakira, tokozonga bino na bino kuna nsima. Oui, allo? Nayebi te, nayebi te. Totya nanu komba moko Edingwe, ebongo bomona mpe ndenge Edingwe abundaka kua, ebongo tocompare mpe nanu, totala nano bakomba yango, mais toyamba na apele, ebongo totya komba wana. Allo? Oui, allô, bonjour. Bonjour mama, obengi wapi, kombo nani? Nabengi Kimbanseke. Bana Kimbanseke, ya bino yango oyo. Ocontribue nini na makambo oyo tozoyoka? Nalingi tuna kombo ya Shakira na Edingwe, babunda mokoni? Bientôt là, mais toyebi te, toyebi te. Vie nano apesi biso réponse te, mais toyebi te. Mais Shakira alobaki ke na oboma mutu na terrain, na oboma mutu na terrain, na oboma mutu wana. Shakira nde alobaki, mais ngai te. Ça va. Ok, nayebi te, modege Titi Liongi, modege Titi Liongi, nayebi te, est-ce nayebi te okobalansa biso koma moko Edingwe, tomona ndenge mpe Edingwe abundaka. Oyebi basérie 99 2000. Tia biso na kombana moko.